déjà on a l'été. Bible awa ezoloba na biso ke nkolo azali mobateli ya bameme, azali lopango, satana azali na litomba te mpona kopusana esika nzambe azali to esika liloba na nzambe ezali. Bien-aimé, temi na biso ezali ke satana azanga makanisi, azanga soni, azanga mawa po ete azali mutu ya mabe. Bien-aimé, mutu ya mabe oyo azali kokana kosala moninga pasi to mabe to koboma ye, mokolo moko te akokoma mutu malamu. Na yango awa Yesu azali koloba na biso ke ngai nazali lokola porte ya lupango. Roi David azali koloba na biso na mokanda ya Psaume 84 na verset 11 ke kozala malamu nazala mokolo moko na ndako na Nzambe, nalonga na esika nazala mikolo ebele libanda na Yesu. Bamama totelema na losambo, satana aza ya kotelema. Satana azali muyibi, satana azali mobebisi, satana azali mobomi. Ye ayaka na ye kaka pona koegorge, ayaka na ye kaka pona kobebisa, ayaka na ye kaka pona koboma, ayaka na ye kaka po abuka ndako oyo etelema deja, ayaka na ye kaka déranger bana oyo babotama deja, ayaka kaka déranger bana oyo bazali kokende mabala pona zongisa bango sima, akendaka kaka kodetruire bakouple oyo ezali na kimia. Alleluya bamama. Kasi Yesu ayaki pona kopesa bomoi. Toyebi ke na mukanda ya Jean 14:6 Yesu azali koloba na biso ke moko ta kokende epai ya papa soki aleki na nzela na ngai te. Yesu azali lipa na bomoi. Yesu azali mai na bomoi. Yesu azali vinu oyo elongolaka biso posa ya kolia mikolo nyonso. Yesu azali elonga, yende alongisa biso na mikakatano nyonso ya satana bien-aimé. Na yango esengeli tondimela Nzambe wana oyo azali na bomoi. Alleluya. Maloba ya satana Bible ezali koloba na biso ekweisaka, me maloba na Nzambe bien-aimé etelemisaka ba oyo bazali kokweya, etelemisaka ba oyo bazali kokufa pona balamuka, elamusaka ba oyo bazali na koma bien-aimé, elamusaka ba oyo bazali alagoni na eta ya opération. Mutu oyo akendaki na opération bien-aimé, tango asilisaka kosala yo opération akendaka na sale ya réanimation. Na kati ya sale wana bien-aimé ezalaka liwato bomoi. Mutu soki nano alamuki te, pasi ezalaka na mitema, eska kei libela na se ya anesthésie to akolamuka. Alleluya ba mama. Me biso tozali na Nzambe oyo azali solo pe bomoi. Biso tozali na Nzambe oyo abatelaka biso. Nzambe oyo ayaki pona kobatela, me Nzambe oyo ayaki pona koboma te. Jean 10 ezali koloba na biso ke yende aye kobebisa makambo nyonso bien-aimé. Me na verset 11 Bible elobi yende ayaki pona kopesa biso kimia, ayaki pona kobatela biso poete azali porte ya lupango oyo biso bana tokoki kokotaka mikolo nyonso pe nakobima na titili ya louange pe adoration. Yesu akitisa grade ya satana bien-aimé. Lelo tozali komona mutu azali koperfere akende na ndaku ya nganga, akende koluka mwana, mutu azali kokende koluka mbongo na ndaku ya nganga bien-aimé, mutu azali kokende koluka kolia na ndaku ya nganga, mutu azali kokende koluka musoto na ndaku ya nganga bien-aimé, mutu azali kokende koluka bomengo na ndaku ya nganga. Tanke Yesu na biso azali munganga ya munene. Yesu na biso akangola biso na maladi, akangola biso na nzala, apesa biso bomoi ya tango nyonso bien-aimé. Alleluya.
alonga satana nekuluzu bien-aimé. Yesu akwesa satana nekuluzu. Yesu aniata satana nekuluzu. Yesu atombolake ekuluzu. Yesu amatake ekuluzu. Yesu akitake ekuluzu bien-aimé. Tozali na kobanga satana ta mokolo moko te. Na tango ozali kosolola na mutu azali kolakela yo mabe, loba na ye nekuluzu Yesu Masiya alongaki nyonso po ete ngai nazwa bomoi. Libota na ngai elongaka po ete nazwa bomoi. Bana na ngai bazwa bomoi po ete Yesu azali malamu. Bana na ngai bazwa bomoi po ete Yesu azali nzela pe solo bomoi. Aleluya ba mama. Amen. Nzambo azali na bomoi azali malamu po ete azali mobokoli malamu bien-aimé. Azali mobokoli malamu na Psaume 23. Hallelujah. Na verset 1, Bible ezali koloba na biso ke Yesu azali pasteur na ngai. Yesu azali mobateli malamu. Yesu azali nguya. Yesu azali nyonso. Tokobanga eloko moko te bien-aimé. Eloko moko te biso tokobanga bien-aimé. Azali koloba na biso ba oyo bazali na Jésus-Christ bakozala na kobanga ta mokolo moko te. Na yango Yesu azali na bomoi. Yesu alonga satana na badomeni nyonso. Yesu akwesa satana na badomeni nyonso. Bien-aimé yo nanga soki totelemi nzamba kotelema mpona kokwesa bayini na biso. Na yango satana esika zanga makanisi akoki kodetruire mutu oyo yalingi. Ata mutu ango azalaki mayele ndenge nini, satana akoya na maladi, satana akoya na ba problem, akoya ko aplike pasi na kati ya nzoto, akoya kokwesa entreprise ya mutu, aya kobebisa mayele ya mutu bien-aimé, me yo na ngai tozala ya kotelema na ngwi. Alleluia. Satana na Matthieu 4 akanisaka ke soki amatisi Yesu na temple nde Yesu akokweya, Yesu akokita. Nkolo azalaki na nguya ya kokoma nzinzi bien-aimé, ya kokoma muselekete, ya kokoma ngungi, ya kokoma eloko nyonso oyo akokaki kobongwa na pe akiti na kimia nyonso, me alakisaki Satana kazali nzambe. Alleluia. Na yango Satana azwaki bele ba réponse bien-aimé. Mwana na nzambe asukisaki nyonso na ba réponse. Mwana na nzambe asukisaki Satana. Mwana na nzambe alobaki na Satana keba batungi balobaka mabe na nzambe te, banga nzambe na yo. Soki totangi na Matthieu 4 bien-aimé, ba réponse nyonso oyo mituna maloba nyonso Satana azalaki koloba, mwana na nzambe azalaki ko répondre komeka nzambe na yo te. Tango azali koloba na yo ke azwa libanga komisa yango lipa, alobaki na ye ke komeka nzambe na yo te. Tango Satana azoloba zo ngumba melangai, ngai na kopesa yo biloko nyonso oyo ozali na yango posa na mokili, me mwana na nzambe alobaki na ye. Alleluia. Tosa nzambe na yo, banga nzambe na yo. Bien-aimé tozali kaka na nzambe moko. Yesu azali porte ya lupango. Haleluya. Batoli 18 dize ke Yesu azali porte ya lupango bien-aimé. Batu oyo bayaki liboso na ngai bazalaki miyibi bazanga nyonso ya likolo. Bien-aimé Satana zanga nyonso ya likolo. Satana yebi kobomba bokonzi ya likolo te. Satana azali ne bomba melote bien-aimé. Satana azali mutu ya mabe. Na yango tozali komona na Genèse 6 bien-aimé. Nkolo a regretaki pona nini asalaki mutu. Na verset 6 bien-aimé. Puete nkolo ndenga regretaki. Elakisi ke amonaki ke mutu azalaki na tina te. Mutu azalaki na tina te na sansi ke boto se zangaki. Bazwi Lucifer batie ye na lola bien-aimé. Na pembeni ya nzambe azalaki adorateur Lucifer bien-aimé, me mukolo moko Lucifer alingaki azwa ebonge ya nzambe. Soko moni mutu azali na kati na eglise ayako weli la kaka misala na nzambe, azali mutu na nzambe te. Mutu wana fobotala ye malamu bien-aimé. Soko moni mutu sika kendaka ase presentaka ngai naza musali bopesa nga na kiti ya liboso. Mukanda ya Matthieu Bible ezali koloba
basali ya lukuta balingaka kolata banzambala ya minene, basali ya lukuta bien-aimé baoyo balata mposo ya meme kasi mitema na bango na bankoi, baoyo bakoperaka na diable, bao bakendaka na bandako ya nganga, bien-aimé nkolo abengi bango basatana en personne. Alléluia. Bazanga nyonso ya lola bien-aimé. Memi mutu azosala catastrophe na église azanga nyonso. Mundimi azali na nguya ya kokitisa, haleluya, minduki ya satana. Mundimi ozali na nguya ya kokweisa maboko ya satana. Mundimi ozali na nguya ya kotelema bien-aimé. Po ete Bible ezali koloba na biso na mukanda ya Ephésiens 6 bien-aimé. Makomi ezali koloba na biso, haleluya, haleluya. Na verset 11 i 12 ke to bundaka na batu ya mukili oyo te, to bundaka na minduki ya likolo, to bundaka na batu ya likolo bien-aimé. Yango na satana za muninga na yo te, satana azali ndeko na yo te, satana akoki koya kosekisa yo lelo melobi alalisi yo ebembe, akoki koya kosekisa yo lelo melobi abomi mwana na yo, akoki koya kosekisa yo lelo bien-aimé. Esengeli tozala mayele na kati na mabota na biso po ete diable, haleluya, diable tomonaka ye te, me misala na ye nde mutu emonanaka na ntango derangement ekoti na kati na libota, na kati ya libala, na kati ya famille, na kati ya ndaku, na ntango bamira ndako eningani bien-aimé. Esengeli tozalaka makasi, tomonaka mama na papa koswana bana maladi na kati ya ndaku, libanda ba problème na bakuze kuzini bien-aimé, pase ekotaka na kati ya ndaku, okoyoka noko kuna bana lisusu pasi, okoyoka na ndako ya mama leki pamwa ye, yebaka satana telemi na libota azali koluka esika nini ya kokweisa mutu ya mutu. Alléluia. Na yango bien-aimé tobundaka na minduki ya lola, tobunda na minduki ya lola po ete batu tobundaka na bango bazali esprit tomonaka bango te. Bien-aimé, memi na ndoto tango tolala ke sengeli tozalaka connecté bien-aimé, haleluya, to bondela na kotika te lolenge 1 Thessaloniciens azali koloba na biso ke to bondela na kotika te bien-aimé, po ete bitumba tango eyaka mutu moko tayebaka yango, bitumba esika eyelaka mutu moko tayebaka yango, po ete na tango ya bitumba bien-aimé tozala ya kobongama, na tango ya bitumba tozala makasi mpona kobunda tumba na satana bien-aimé. Tobima na matongi, bien-aimé tobima na makambo ya mabe, totala nzambe, haleluya, tolanda nzambe, tozala basambeli na lolenge ya solo, tala satana zolanda yo tina kati na église bien-aimé. Ebele bapesa ba témoignage bakota na église bien-aimé pona kokenda kwa mvute banani oyo bazana distraction, satana kota kana kati église bien-aimé, ezana be église mususu ezali na molimo na nzambe, meza be église mususu satana sa kamba yango, satana sa simba yango na maboko chaque dimanche bien-aimé, ataba mbunde toki na kati église, diable akoma kobeta bale, bokoma kosakana na satana na kati na église bien-aimé, bandoki bakotaka na be église oyo eza na nzambe te, oyo ezangi molimo mo santo, na yango tango tozali kokende na be église esengeli toyebaka église o nazali ezali na molimo ya nzambe to molimo na nzambe sakima. Alléluia. Pona nini oshanjaka kaka be église okende kuno église wana bateilaka batu bien-aimé, soko kuti matei etutani na makambo yo zali na yango, na problème yo zali na yango na ndako na yo bien-aimé, fuka masambela nzambe po ete liloba na nzambe ekitaka pamba te, liloba na nzambe tango ekitaka bien-aimé eza lokola marteau eya kobukaka mitema, aleluya, eningisaka mitema oyo eza blessé, mitema oyo ezali ya kokende ya kolemba etelemisaka milema, aleluya. Bien-aimé ba mama na Yesu, ta
mususu ozali na problème songolo mpakala okoti na internet oyoki matei moko pasteur wana oyebi ye te me makambo ye atei econcerne problème yo ozali na yango mama soki ezali na ndenge ya mabe fukama bondela nzambe alimbisa yo me soki ezali mpo na elonga na yo bien aimé remercie nzambe loba na nzambe ke liloba oyo ekiti na nzela ya musali na nzambe oyo na yambi yango na kombo na Yesu na yango bien aimé tokeba satana azali kotambola tambola azali koluka nani oyo akozwa. Haleluya ba mama. Memi na kati na begli na ba groupe tozali kokota bien aimé ba groupe mususu eza privé. Omona mutafongola groupe wana komisa yango groupe na ye ya privé akoma chef yende mutakomandaka baninga lokola chef ya entreprise bien aimé ezali na ba groupe ebimi komi ba entreprise eza na ba église ebimi komi ba entreprise ezali kaka pona bato balia bamela pona mutu mususu bayeba ye ke asambelaka bien aimé mutu mususu azali koluka lokumu bayeba ye na internet kombo na ye eyebana mekati na ye misala na nzambe ezali te. Alléluia ba mama. Bien aimé satana meme akotelaka bato pe na songi. Olingaka kotala bato bazoswana te olingaka koyoka likambo na ndaku ya mutu te likambo muke muninga ye koyebisa yo ke nango deja musika oke kolobango na muninga ke kobeta lisolo wana ke kobeta lisolo bien aimé songi mususu eza koloka batongi mususu balokama deja songi eza maladi bien aimé kotonga eza maladi bien aimé ta mususu satana kotela yo na koloba mabe ya baninga bien aimé na kotonga baninga esika nyonso ozalaka bien aimé opesaka kimia te opanzaka kaka bien aimé satana kangisa nano batu te makanisi ya satana eza pona détruire ndeko na ngai ezala bana na biso na bandako soko moni mwana azali na esprit oyo ki alingaka koyoka likambo te azwi likambo kuna ye nango na kati ya ndako bandako pekisa mwana wana akata bandako pekisa mwana wana atika bandako pekisa mwana wana bien aimé loba na mwana wana na lingi songi na kati ya ndako na ngai te po ete songi ezali bundoki songi ezali maladi bien aimé ebele bakota boloko ya buzoba likolo ya likambo ya yebi te azali kotambola na likambo songi ezali satana lukuta ezali satana matongi ezali satana po mutu oyo andimela nzambe bien aimé akoka kofabrike likambo pona mutu te. Alléluia. Koloke ezali na bandenge ebele bien aimé nyonso oyo ezali haleluya makamu nyonso ya mabe to maloba nyonso ya mabe to lolenge ya mutu ya kozala bien aimé to bato bazalaka banda kolobaka na ye kaka bien aimé ezali misala na satana mabe mususu mutu tango azali kosala ngo azali komona ngo normal nzoka nde diable akoma koutilize yo soki nano kosi te motema na yo kobonga te diable atia yo musuku bien aimé ke soki nano lobi te soki nano panzi te motema ya mutu ekobonga te yango wana bien aimé awa maloba na nzambe ezali koloba yenda azali porte ya lupango bien aimé toluka porte wana ya lupango esika Yesu avandi biso tokende kozwa kimia esika Yesu avandi bien aimé tokota na ndako na nzambe ole tozala libanda tolobaka makambo ezanga tina Yesu azali kobelela biso tokende fukama po ete satana akosi biso mingi bien aimé satana akosi biso mingi na tango toyebaki nzambe te okokende na église boye église wana bakotindika bino boya na séminaire na église bazali kotindika bino bien aimé esika nyonso bozali kokende kosambela bazali kotindika bino. Alléluia. Amen. Yesu azana bomoi aza nzambe likolo na banzambe. Haleluya. Elonga ya ba oyo balemba Yesu oyo makasi ya ba oyo balemba Saint-Esprit.
Amen. Oyo yaka pona kolendisa biso. Mateya oyo yaka pona kokolisa kondima na biso papa. Yango na tango oyo papa. Gloire à Dieu. Papa tika totiki mama oyo asili koteya biso na tango oyo kolesa biso maloba na biso ya talo papa. Nkolo papa bakisile tene ya zomi. Ezala biso mpe toyoki yango nkolo. Tika toyoka tosalela yango. Toyoka te tobwaga papa. Po mateya eyaka pamba te. Yango na tango oyo mateya eza kokorige biso. Que totika mabe, totika matongi, diable. Biso moko tobengaka diable. Alléluia. Il faut contrôler maloba ya koloba. Nzambe oyo aza na biso. Yango papa totiki mateya oyo maboko na yo. Po mateya oyo ezali mwinda. Gloire à toi, Saint-Esprit de Dieu. Gloire à toi, éternel. Gloire à Dieu, mon Dieu, mon roi, Jéhovah Jireh. Alléluia. Gloire à toi, Saint-Esprit de Dieu. C'est toi qui vis à jamais, l'homme de Galilée, incomparable, digne de louange. Amen, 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 ba maman. Amen, ba maman. Alléluia. S'il vous plaît, ba maman, tokangi nano betwali nano to solliciter, s'il vous plaît, lini nde mutezo déranger biso. Bokanga betwali ba maman, merci beaucoup. Nzamba pambola biso. Nasukisaki na koloba bien aimé koloka nyonso ya mabe ezali Satan, ezali misala ya Satana. Po tozokende na biso deja na conclusion. Satana azali na nguya te na biso bana na Nzambe. Satana azali makasi te. Satana akolonga biso ata mokolo moko te. Ata diable ye na makambo na ye bien aimé. Ata ye na masolo na ye akolonga ka biso te. Ba mama na Yesu. Satana azali na kati ya ndako. Satana azali libanda ya ndako. Na kati na mabota na biso. Diable azali konguluma bien aimé. Yo kanisi ke mwana oyo atungisaka ngai na ndako. Haleluya. Azali mwana malamu me ezali yete mutu azali kotungisa yo. Me eza milimu ezali kati na ye. Bien aimé Satana kota na mabota. Abimisa bana oyo bamelaka drogue. Abimisa bana oyo bayokaka te bien aimé. Mwana soko zoloba na ye azali kokatila yo mangala azali kokende. Mama azali koloba mwana azali koloba bien aimé. Eza misala ya Satana. Bana na ndako respect na baboti eza te. Mwana na kati ya ndako akomi na maloba misato. Mama otikali na liloba moko. Eza Satana. Bana wana to benga kabango bandoki te. Yesu tango azali koloba na Pierre ke longwa pembeni na nga Satana. Alobaki te ke Pierre longwa pembeni na ngai. Na mukanda Matthieu 16. Me alobaki Satana yo oyo zali na kati na Pierre. Banda ko libere. Pe alobaki na Pierre ke Pierre ngai esi na bondelaki deja pona yo. Alléluia ba mama. Ezala teke mwana tango azali koya na problemi na ndako. Yo mwana oyo komona bien aimé eza mwana te. Eza mwana te bien aimé. Eza mutu akoti kati na ye. Molimo ekoti kati na ye. Yangwane ezosala mwana komporte mabe. Me ezali mwana te bien aimé. Na yango soko moni bongo. Banda kofuka mabelela Nzambe pona mwana wana. Pwete molimo oyo ezali kati na ye. Ebima. Alléluia. Satan azali na nguya moko te bien aimé. Psaume 91 na verset ezali koloba ba oyo babombami epai na Yesu Masiya babombami na esika ya likolo. Bien aimé soki tokiti na se na Psaume 91 Bible lobi ata libaku ya butu bana na yo bakobeta yango te. Ata libaku na moi bana na yo bakobeta yango te. Ata lisasi o gere ezali na mboka Angola na Congo na Gabo lisasi bana na yo ekozwa bango te. Bana na yo babomba makamukolo na makila na ntalo. Memi yo na ngai Satana koyeba ko utilize biso te pona tozwa lisasi. Alléluia. Na yango sikoyo makomi ezali koloba na Psaume 91 verset 7.
ata 1000 personnes bakwei pene na ngai na kobanga eloko te. Ata 10,000 bakwei bakufi na mupanzi na nga masasi ezali kobeta lokola na Ukraine. Bien aimé, ba Ukrainien ezana ba oyo bazalaki na chemin ya kokufa bakufi, ezali pe na ba oyo pe masasi elekeli bango na mutu babiki. Bien aimé, bake ko rejoindre ba famille na bango esika bazali. Eza pe lokola yo na ngai oya simba biso. Bien aimé, azali makasi na bana na biso. Mukolo na mukolo tango tobondelaka tolobaka kata munduki etelemi pemene na ngai to pene ya bana na ngai ata bato bakufi panzi na ngai ndenge. Haleluya. Pisome 97 ezali koloba ba mama bokoki kotanga yango ngai na kozwa lisasi te na bana na ngai. Haleluya ba mama. Ata gere telemi ndenge nini na mukili ngai na bana na nga tokozwa lisasi te. Bien aimé, ata batu nyonso bakuei, ata batu nyonso bakufi. Bien aimé, korona yaki ezana ba oyo korona yaki kozwa, eza pe na ba oyo babelaki korona pe babikaki na tango batu bazalaki kokufa. Aleluya ba mama. Okoki kobela mutu pasi bien aimé obiki, me mutu oya beti libakwa kwe ya kufi. Na tango tolobaka pona bana na biso yo zela okomona ba mama to contrôler maloba na biso poete Satana azalaka pene na biso pe Nzambe azalaka pene na biso. Totambulaka na molimo wa Satana, totambulaka pe na molimo ya Nzambe. Kuna Satana azali kobenda yo, kuna Nzambe azali kobenda yo. Na tango tobondelaka bien aimé esengaka totia bana na biso na maboko ya Nzambe. Nguya moko te ya Satana ekoki koya ko déranger libota na yo, nom de Jésus. Alléluia ba mama. Amen. Na yango tolanda Yesu azali na bomoi, tolanda Yesu azali na solution, tolanda Yesu apesaka kimia, tolanda Yesu ya kangola biso. Yenda zali porte ya lupangu bien aimé, na lupangu na ye aboya kana ye mutute azoloba na biso. Haleluya. Na Jean 14 mengai na kei. Haleluya. Na kei kobongisi la bino esika me mukolo moko ngai na kozonga bien aimé na koya kokamata bino. Ba mama eske pona Yesu azonga ya kokamata biso toza ya kobongama. Haleluya. Yenda za alobi azali solo, azali nzela, azali pe bomoi. Haleluya. Alobi ke bisika ya papa, haleluya, na ndako ya papa bisika ezali meke. Eske diable sapesa loba na yoke na ndako ya papa na ye sika ezali meke? Satana ya kakaka pona boma leki bien aimé, aza memi pa na somo. Satana koiko kotela na nzela mwana musala teli yo poison. Oko ndima te mwana musala teli yo poison. Satana koiko kota na nzela mwana na yo ateli yo poison. Bien aimé, alléluia. Naliki na Matthieu 10 na verset 36 Bible ezali koloba mutu akoboma yo bien aimé ekozala kaka mutu na kati na libota na yo. Bana bazwaki ndoki bamela baboma ba papa na bango. Bana bazwaki ndoki basilisa bayaya na bango. Mama azali ndoki asilisi bana na ye. Papa azali ndoki asilisi bana na ye bien aimé. Na yango kindoki ezali na mawate. Satana azali na mawate. Ndoki akoki kobota bana a prefere atikala na ye maboko pamba mena monde ténèbre azala na puissance. Alléluia. Ako prefere bien aimé na mukiliba sekaye mena monde ténèbre aza riche. Na monde ténèbre azali na bana, na monde ténèbre azali na mbongo, mena vie, alléluia, mena vie ya normal bien aimé azanga kame milipa ya kolia, mena se ya mabele aza riche, na se ya mai azali riche, na monde ténèbre azali riche, me soko moni ye na tongo alata kamataba, wane ezali nini misala ya Satana. Alléluia ba mama. Amen. Tika ke Nzambo azali na bomoi bien aimé apambola biso to batela mabota na biso na losambo
makomi ezali koloba biso soki tokobatela na pamba me mobateli ya Israele oyo alalaka te animbaka te eza Nzambe. Amen. Ba mama